Baba déjà que internet eza église te. Ntango oya internet, ça serait que baofinga yo, baofinga parent na yo, baofinga mobali na yo, baofinga. Donc ofingisa membre ya famille no selon yo nde oyeli mosala. Soki na banorme noto mpe sans polémique, oyamba kingani kingani, mais bacontre molema mpe bazanga te. Yo kuna olakisa nini yango, bazanga te. Mais neti babiso bakeren boto ya déjà topesa image mo ya rando ya polémique, eza difficile mpo tobima. Kuta déjà Karine atika mabele, kuta déjà Karine atika mabele, kuta déjà Karine atika mabele koyela finga na internet. Tokuta déjà Gloria kuna déjà finga, tokuta ya bongo rêve ande Manike. Manike afinganga bagenre nyonso, mokili eyebi, afinga même baparent nanga basense, afinganga ya ndenge nyonso. Mais jour akuta nanga fête ya Lorachou, ayambanga, ayebisinga wa mwana nga ndimi mpena komema zemi malgré aboti mwana, abimaki na bamois oyo eza valable te quoi, abimi prématuré, ouais. Donc eza déjà eloko moko azalaki déjà na amour ya komema mwana na ye na libumu, asupporte bamalaise oyo abandaki koyoka na butu. Ngai na yo tozalaki te, makolo evimba boye, lipapa ekoka ye so te. Tozalaki Karine yango moto afingisa babote. Ntango déjà oleka otiki mabele epoye na mabele, epoye na mabele, epoye na émission, bafinga directement ne attente. Eloko d'abord nangi naloba, Gloire Olangi asali mabe parce que apublie photo ya mwana, ekoma sujet ya moquerie à vie. Kanga date ya lelo, omoni eza na aza mutu ase déstresse, mambo eleka. Mais ekoma so asali rando, banozongisa bafoto ya mwana ye, ekoma baminiature wana tie bafoto ya mwana. D'abord fallait pas de un apublie photo ya mwana ye. Biso tu toyebi Gloria aa mabe, aza na bacomportement mabe, aza na badéfaut na ye, mais aza mpe parfait na badéfaut na ye. Amaloba mabe, biso toyebi Gloria arépondre même mabe na bafan. Mais eza te ke non raison oyo ke non lelo moninga so azwi mpasi, ekoma sujet ya moquerie. Botika ye fardeau na ye. Tendance aloba ke non Gloria na kati ya libumu ne aza ya maboka, aza na bafulu, aza ba est ce que bakokanga ndoki na partie émission kaka Gloria so aporte plainte, bakokanga ye. Exemple TV eboti zéro bêtise TV. Fidèle amis internautes, ba maman, ba papa, ba tantine, ba yaya, ba Baza, monsieur le journaliste na bino na ye lisusu. Quand ndenge bopesa biso confiance na Exemple Télévision, bopesa biso lisusu confiance na Zéro Bêtise TV. Est-ce que boyokanga bien? Zéro Bêtise TV. Zéro ya chiffre zéro te, mais zéro ya lettre. Obeti ZERO espace Bêtise TV. Omona ba news, ba actualité ya solo, ya sûr, oyo ezanga bêtise, parce que biso kuna bêtise eza te. Bokuta théâtre, musique, cinéma nyonso, baémission ya bien, ya politique, ya chronique musicale, ya chronique sportive. Alors bosabonner massivement. Yo moto boya bêtise, yo moto boya antivaleur, yo moto boyaka mbindo, yo moto boyaka batitre ya lokuta, yo moto boya bêtise, alors place ya malonga oyo osabonner eza un Exemple Télévision. Zéro Bêtise Télévision eza wana mpona bino, papa, mama, yaya, ndeko, tata mwasi. Yo moto okotala ngai, olingaka Barezi Baza, opesa ye confiance na Exemple ya Télévision, alors toyeli bino Zéro Bêtise TV. Oboya bêtise, oboya antivaleur, oboya eloko ya mabe na matoi, tofongoleli yo porte. Zéro Bêtise TV, Zéro Bêtise Télévision. Okoti YouTube, obeti Zéro Bêtise TV. Zéro ya chiffre te, zéro ya lettre. Surprise ya kafu, ya kafu, ya kafu. Barezi Baza, tomoni confiance oyo bopesi biso na Exemple Télévision, yango toyeli bino Zéro Bêtise Télévision. Tomona ngo na Zéro Bêtise Télévision. Alors tosali yango mpona bino kaka. Le bien ya kosala eza place oyo bakomaka s'abonner. So okoti na YouTube, obeti Zéro Bêtise TV, omona ebima wana, place wana bakomi na rouge "s'abonner". Oclique kaka wana, omona notification moko eza mopanzi, mwa cloche moko boye wana pa ofini onotifie, ekosala bien. Zéro Bêtise TV, bamama ye, bamama ye, Zéro Bêtise Télévision, mwana na bino, bamama mpendaka naka mwana na bino. Alors bamama, bopanza message oyo, bobenga, bobenga, bobenga batantine, bayaya, bandeko, bavoisin, bosopana ebele na Zéro Bêtise TV, Zéro Bêtise Télévision. Bosabonner massivement na Zéro Bêtise Télévision, veut dire que abonnez-vous massivement na Zéro Bêtise TV. Bamama ye, ah, bamama, mwana na bino yeyo Barezi Baza. Confiance oyo bopesanga na Exemple ya Télévision, bopesango mpe na Zéro Bêtise TV. Bozwa théâtre ya kafu oyo ezanga bêtise, théâtre papa, mama, bana bokotala yango en famille, émission papa, mama, bana bokotala yango en famille. Zéro Bêtise TV, ZB Télévision, Zéro Bêtise TV, ah, chaîne ya malamu ezanga bêtise. Buzoba kuna eza te. So buzoba ezali, nayebi te kua euta wapi. Mponga moko Baresi Baza, monsieur le journaliste, ya moto ayebi déontologie ya mosala oyo, moto afanda na banc ya classe to wana bongo mpe kaboche mpe bongo eza Zéro Bêtise TV. Toyeli bino, abonnez-vous massivement, massivement, abusivement même. Bo abuse to ya abonnement na Zéro Bêtise Télévision. Yo moto ozalaka na exemple ya télévision, yaka noka mbango na Zéro Bêtise TV mpo rate te. Hey, Zéro Bêtise TV, exemple TV eboti Zéro Bêtise Télévision. Alors bosabonner, bosabonner massivement, bopesanga confiance kaka nde bopesanga. Nasalelaka bino mosala ya kitoko. Kuna bozwa théâtre, musique, bagag, bozwa bafilm ya solo oyo ezanga bêtise, bémission ezanga bêtise, batélé réalité kitoko. Et puis nabombelo moko naobimisa na 2020, rubrique na nga bamama e, rubrique na nga bamama e, bamama e oyo mpena bolinga nga kua, oyo bolinga nga kua, nga na ndenge nga kua. Baresi Baza, exemple TV eboti Zéro Bêtise Télévision. Alors s'abonner kaka, okoti na YouTube, obeti Zéro Bêtise TV, omona place bakomaka en rouge "s'abonner", oclique na wana, omona cloche eza lokola ngonga, ofini wana, notification nyonso, bémission nyonso ebanda okota, bagag oyo, bathéâtre, tout oyo ebanda okota kuna pour que bozala branché. Ngai ake na ngai, nakimi mbangu, nake kos'abonner te, nazongi, nakimi te, nazongi. Obotani nkombo Zéro Bêtise TV, nake mbangu sikoyo kos'abonner. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez exemple de télévision, Barizi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais, Barizi Baza, exemple de télévision, tosali fondation Barizi Baza. Fondation ya Barizi Baza eza wana mpona koaider, mpona kosunga bato nyonso baza na baproblème, baoyo nyonso baza na baproblème, ezala baproblème oyo ekotouche peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na baorphelin, na bana bitike, na baparent oyo bakomi déjà na baâge avancé, oyo peut-être batika bango na baveuve, en fait bavieillard, baveuf et tout. Tobanda kokabola na bango. Yo motu okozala touché, oyo banda kotala biso, oza na besoin, banda kocontribuer pas ata 100 francs, parce que la Bible nous dit: "Celui qui donne aux pauvres prête à Dieu." Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na yo oyo ozwaka to mwa moke oyo ozwaka, okabolaka yango na bango. Alors tobanda okoki komemela ya bango, parce que awa exemple télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba, qui est mon sponsor, qui est mon boss. Ye moto aza mpenza touché na likambo yango, abi Baresi, pourquoi pas 100 francs nga mpe nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin. Tobanda kokita, tobanda kosala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, obanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baâge nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba, oyo alobi ke Baresi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider baorphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider baorphelin, kohésite te, benga biso. Adresse ya kitoko yango oyo, exemple télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana. Merci beaucoup. Moto apembe, moto ya mwindu, Baresi Baza, monsieur le journaliste. Moto nyonso ozalaka na besoin ozala na teint uniforme, mpo soki teint na oyo eza mabe, oza na bacancer, baride na misapi, couleur ya kitoko eza te, bato bakowanda kotonga wana nzela, bato bakowanda kotala yo te. Madame Ria na kati ya Londres amemeli bino solution. Solution eza bamafuta oyo asali, eza na base ya naturel. Bamafuta oyo te oyo batie hydroquinone, oyo batie nini. Mafuta oyo eza na basali yango na banzete, basali yango na bafruit ya kitoko. Mafuta eza naturellement. Soki eke na mpo na yo, ekobimisa yo ni mbuma, ekobimisa yo ni bouton, ekobimisa yo ni ride, ekobimisa yo ni batache, ni batampo. Donc moto oyo kotala nga moko déjà na bandai mafuta wana. Madame Ria azalaka na Londres. Botala te nanga ndenge ekomi mikolo naa na Kine, mais. Te na ngai esokwami mpo nini? Solution eye nulle part ailleurs. Madame Ria, yo moto ozotala biso na Kinshasa, oza na besoin ya mafuta eutaka libanda ya mboka eya awa, bokobenga kaka numero ya Madame Ria, yango wana ekocirculer kala te. Ye akotindela bino, bokoyeba ndenge bokosala mpo mafuta ekomela o place nyonso ozali, aka na Londres, mais partout dans le monde. Oza na besoin ozwa mafuta na ye, benga kaka numero na ye, ekokoma ye mpenza beaucoup plus. Yo moko otalaka te ya Madame Ria, bomona ndenge ye moko aza na couleur moko, surtout bato ya pembe. O ngai mpenza pembe na ngai ekomi kobeba, o nga pembe na ngai. Solution kuta bato ya pembe, bolala na bino pongi mpo solution emonani de yo. Soki akotiela biso image ya Madame Ria et puis numéro na eza affiché wana, bobenga ye mpona loposo na bino, mafuta na base naturelle. C'est parti, play. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK. Oyo eza produit ya nzoto elongaka batache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien, ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko, kolongola batache ya makolo mpe bagenou e bacoude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé, okotindela biso message na WhatsApp. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bos'abonner, bos'abonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bos'abonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misuni nyonso, susi emema ye. Baresi baza na biso na lelo. Ah, Baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Bienvenue sur les plateaux de l'émission Parlons-en. Je suis Grâce Lozolo, garçon des gourdes jeunes sans microbes, jamais affecté, garçon bio et bourré des talents. J'ai dit bonjour ou bonsoir, très chers internautes, vous qui êtes branchés et scotchés en ces moments, surtout connectés en train de suivre cette très belle émission sur Exemple Télévision. Comme nalobaka toujours, Exemple Télévision est une chaîne d'actualité, une chaîne d'information, une chaîne exemplaire. Oyo esalaka ke bozwa ba exemple kitoko. Talaka Exemple TV chaîne, déjà ezolakisa biso ke awa ba exemple malamu ezalaka awa. J'ai dit un grand merci à tous les abonnés de l'Exemple Télévision, ba oyo nyonso to bazo soutenir Exemple Télévision. Toutaki na 0 kani, nazo répéter mikolo ti tozomata, donc bientôt là tokóma na 20 000 abonnés, eza grâce na bino. Alors bino ba oyo boza déjà abonné na Exemple Télévision, soki bolingi tokóma na 20 000 abonnés, en tout cas bo continuer toujours kopartager ba émission na biso, cela va encore nous honorer. J'ai dit un grand merci à nos partenaires. Là, je pense à Yannick Chamba Godson, les sponsors officiels, pardon, de l'Exemple Télévision et surtout les sponsors aussi officiels de cette émission Parlons-en. Pourquoi ne pas aussi faire un coucou à celui qu'on appelle Malik Arafat, les sponsors officiels aussi de l'Exemple Télévision, et les Mamabidi, Jerezinga, Gilles Mwanamputi, ya Igete Kamanzi. Na bosanité bongo, bah, partenaire lisusu ya émission oyo Parlons-en. Là, je vois Roger Mawanda depuis la France, précisément na kati ya Rennes. Pourquoi ne pas penser aussi à Medica Bambaloukou, ça appelle en urgence depuis le Canada. Et pourquoi aussi ne pas penser à Cédric et Baron Makanda, les barons de Bruxelles, balobi wana vie, tozozela toujours bapel ka ndenge toyokanaki. Alors, pour l'émission d'aujourd'hui, je suis avec une invitée spéciale. Mikolo bomonaki ya limwe, bozomi tuna, kenda wapi, azalaka wapi, actualité na eza ndenge nini. Je suis avec Keren. Bonjour Keren. Bonjour tout le monde, bonjour ma fan tout bolingaka. La Maison Blanche. Yo po bien ouais. Merci na baabonné tout ya Exemple TV, merci na ye moko Barezi Baza. Ça fait longtemps taka na bunga émission ya liboso na chaîne makambo hein. Vraiment. Un mot gentil na banyo surtout bazolanda on Exemple Télévision surtout. Nga pe nalingaka bango parce que eza première fois te naleka awa, oyo eza ndako. Voilà. Mais sur mon plateau, c'est la première fois. Na plateau nanga, c'est la première fois, parce que yo mingi mingi faut okende bongo mpo ya fi moko nabonamela pe ba eza émission nanga. Voilà. Heureusement, ça clair. Voilà. Donc depuis tobandi année 2020, naloba c'est une première fois naleka. Ça fait longtemps mpe nabunga na internet, mais nazongi na capote. Ah, ozalaka po? Naza capitaine. Oh, capitaine ya Maison Blanche to capitaine ya internet? Nyonso nasi nalobi. Ya bachroniqueuse. Ah, mais biso toyebi ke la baronne mondiale ye nde akangi bachroniqueuse. S'il vous plaît. Mais ntango obia bato nyonso toseke otie na la baronne na kati. Oh, parce que wana la baronne mondiale. Bolobaka azala nani oyo ti? Autorité morale. Naleki esu ndeni. Ke yo soki olobi ke yo kapo ya bachroniqueuse nyonso, non, nga maloba na nge ekangi nga te, mais naozongaka na bamo wana mpo eza bamo français. Par rapport na nga, mais yo soki otieka poigne. Natieka po ye pas. Barezi pazana. Voilà, comprenez, tozana Keren te, maloba na nge efundi nga te, nga nde natuni question mpo bato bazolanda biso bazala. Bakoya pe ye ti. Non, nga natuni question parce que bafano bazolanda biso. Aza journaliste. Mais otie ba basi, yo obi ya bachroniqueuse. Ah bon, bajournaliste tout nabongisi. Ah, voilà, comprenez, toza bongo na Keren, hein, Maison Blanche, nayebi te, Maison Blanche de la presse, Maison Blanche ya internet, Maison Blanche ya poto. De la presse congolaise. Wow, avec beaucoup de sensualité, le but Maison Blanche de là. Voilà, comprenez, Keren, to moni to kokota 2020, toti na 2019, okoyebisa biso, obetela biso lisolo eleki ndenge ni 2019 et puis 2020, ça s'annonce comment selon toi? 2019 mpo na ngai ezalaki année moko ya bien, nakutani vraiment na bamabe mingi te, mais 2020 yango ebandi nde na mitakala. Eloko edécourage ngai yango wana, donc nakomoka nanga mposa ozonga 2019. Ozonga na 2019. Nakomomona kaka mitakala, olala moki, donc nayebi soso nabimisi oyo telefone nanga. Telefone eza inondé. 103 000. Oh, badifférent mpe bato e. Donc 2020 yango ezotraumatiser. Déjà te traumatisé yango nga te, babasi ça soit piqué connaît nga yebi na nga te. Toi, tu n'as pas peur peut-être que ndenge ozalaka na internet bongo otindela mwa motu no moko boye mpe mwa video moko boye mpo mikolo babi phénomène tobongisa na ba ex? Nabongisa mpo basali nga nini? Toboyani, toboyani, esili nani na ngambo ya fardeau na kingo na obongisa nao, so tobeba ndenge mabe, tokende yango bongo, mais oui. Voilà, alobi so babeba na ndenge mabe, bakende yango bongo, soki opublie tant mieux, soki opublie pe te tant mieux. Eloko opublie te, oyokanga mpasi oza. Voilà, Keren, chroniqueuse ou ex chroniqueuse? Mosala ya micro eza mosala na ngai, ex te, donc naza mpenza. Ah, mais oza sikoyo, oza wapi? Parce que Keren aza stable te. Nabungaki. Ozalaki epa Noli, tomoni olongwe, ozongi susu epa Mike, tout toyeba position na yo te, to retrouve yo wapi? Nazongi epa Mike Lokamba. Nazalaki epa Noli, bien sûr, esimbi te, nalongwaki, navandai na ngai ya un moment, et maintenant nde naosolo, naza pa Mike. Natournaki kutu, si tout va bien, peut-être émission na ngai ekota ce soir ou demain matin. Nasi nazongela déjà. Ozongela déjà. Bafans oyo balingaka ngai, oyo batalaka ngai, oyo mpe balingaka ngai te, batalaka ngai mpo bafinga nga, botala ngai na Afrika Elengi, bosabone. Bao baza abonné te, bosabone mpo bomona Keren boyo. Ah, mais Keren yango tolobela kaka, oza na stabilité te. Eza te ke baboss wana bazolinga na yo te parce que balobi mpo ozalaka mwa lourde, mosala mpenza ozalaka mwa chaude nango te, mais kote maloba nde wana ça va, oza brassard na oka nde yo mobi kapo, mais kote mosala mpenza baobi kilo ezosimba te, yango bazobengana yo, yo nto yo olongolonga te, baolongolo nde. Te, jamais. Nga mpenza kote mosala, ata deo aza nsima caméra akotémoigne, tosala na esite moko, nandosala bajournée moko, de nandosala combien d'émission ba 3 na jour moko, namemi ka bilamba na saki, 3 émissions jour moko, nasisi na invité na kati, tozwi mama taxi, invité 3, navandi. Donc oto travaille na travaille ya bien, ce que mo bapatron ngo biso nde baa na mwa négligence mwa moke, bayeba te ke donc ntango moto aosalela yo, faut récompenser ntango mosusu na fin du mois elo moko. Ekoma ke non, osalisi mosala na ntango mosusu apesa quelque chose, non, ekomi fo olobaka, surtout mpona biso bafille ekoma mpasi. Ntango oloba, ntango mosusu na mwa likolo baqualifie mama abimaka na ye omoku nde alobi ne ya voi likolo. Yango mo ntango mosusu tozala nomade, yango tozala nomade, tozala na position fixe te, mais so se faire comprendre na mutu, boyokani ndenge ezala, botambola bien. Nazongi pa Mike, tozongani, toyokani ngai na ye bien mpo efauche lisusu te quoi. Toyokani ngai na Mike, ngai na boye, ngai na boye, ngai na boye, ok, c'est bon. So namoni ndeke non, esimbi lisusu te, wana créé site na nga. Ah, mais tozonga mpe kaka na Maison Blanche. Tolobeli Maison Blanche, yo moko Maison Blanche, ozalaki na Noli, ezalaki bolingo te, esali peut-être bozalaki na bino bolingo esimbi te, bokabwani na bino ke parce que soki bosangisi bolingo na mosala, so esimbi te kaka ekomaka, parce que yo ndenge ozongi mpa Mike bongo, epare bozongi bolingo, babilo moko boya bongo. Rien de bolingo là à l'intérieur, bolingo kutu eza te, parce que Mike aza na baengagement na ye, nga mpe Keren parce que omona na baengagement nanga, omoni. Eloko ezalaka bongo, bato balobaka mpona terme oyo babimisaki non, taba na pondu. Basangisa yango te, voilà. Yango moni bato bakongoli bana motu wana. Mike, c'est un frère pour moi. Natikala jamais ozala na barelation moko amoureuse mpe ndeni yango amoureuse na Mike, non. Là tu jures, parce que oyo 2020, parce que soki obombi, yebaki eta mosusu moko mpe koyinda, tokomonaka motakalisation mpe ya talaka ya Maison Blanche, donc tout ezala pembe. Ah, wana eza feti. Feti mpona banaye? Mpona bato baluka bamona bazwa occasion. Ah, namoni kaka senga fona kota mabondeli bobebana mpona bato baluka occasion. Donc non, natikala ozala na relation mona Mike te. C'est juste que bato balingaka babebisa baréputation ya bato to bato mo baa en bon terme etinga Mike vraiment toyaki en bon terme. Donc bato nde banda omona boto mosusu bakomisanga baniveau bolingo, mais naloba likambo na chaque émission naleka. Et puis nalingaka so bato nango te, parce que comme si nango c'est justifié. C'est comme si nayebi likambo nango kana c'est justifié, mais y a rien. Nayebi kaza boss na nga, na élève na ye. Si aujourd'hui je suis Keran Boyo, bato bayebi nga naleki mpe bomoto nga yo nde Keran Boyo, c'est grâce à Mike Lokamba. Donc nazala vraiment barespect envers ye, nakolinga te ke naruine barespect wana mpona mwa mamobo barumeur mo eza yango fausse. Tu vois. Lelo oyo ovandi stable epa Mike Lokamba, lobi ekozala nini, chaîne nini? Parce que yo ozalaka bongo. Non, d'abord nautaka pa Mike. Faut comprendre, nautaka pa Mike, nasala pa Mike un an. Naye olongwa pa Mike, naye okende, nakendaki Congo Réalité Vision. Congo Réalité Vision, naye okende chaîne mo Cours de Grand. Et puis Cours de Grand, nayaki okende pa Noli, et pa Noli nde, à partir ya Noli, nazongi Super. Donc nazongi na kaka na makolo ya papa. Qu'est-ce qui se passe avec vous? Bozalaka mpena stable te. Eza mpe kaka yo moko, toyoka mosusu azalaki na site oyo alongo ye mosusu. C'est parce que babosa basite na bino bazo bozozala satisfait ou satisfait te ou comment? Chacune de nous aza na baraison nalongwelaka. Bamosusu mosusu aka mwasi na mobali esimbi te, baboyani, balongwe. Mosusu mpe ntango mosusu bandeki kofute bien te, asilika, alongwe. Mosusu mpe ntango mosusu bakomi kofinele na nde bakotrike na site, ntango mosusu baotravaille boye, komi ntango mosusu caméra boye, moto okinga, alongwe. Donc moto na baraison na bacaméraman mpe baraison na bao balongwelaka. Ntango mosusu ke non respect te, bajournaliste baorespecte te, tant que ye moto aopesa image, alongwe. Donc moto na baraison na neti nga personnellement na baraison na ngai alongola osona nalobango te. Bato babake non, bolingo na bango, donc rien à voir na bolingo. Soki telo nabi ke non, nayebi liboso ya Mike na télé, nabi ke non, nalonga mpa Mike mpo na mbongo, omoi teke patron mpe mosusu abango ozwanga abanga aseke ye alingaka mosala, alingaka mbongo liboso, tu vois. Yango ntango mosusu baraison wana etikala na kati ya motema nga mona pourquoi mpo na selona na moto mpo na boye. D'abord na Congo Réalité Vision alonga parce que mpo na lan ya bamontage, oko tourne ntango mosusu lelo na tourne lelo mardi, émission ekoti jeudi, boolalisanga nga na shosho. Omoni lelo nalongwa na Congo Réalité kuna, yango wana na Cour de Grand nalongwa parce que nakuta trop binemi na nga wana. Yango nalongwaka trop bine. Donc na site naosala, naloba kaka na caméraman, na patron ya site, na Fivette, le reste nyonso binemi na nga. Donc travaille ndeni ebonga ya mo collaboration to biso invité te, biso mpe toyambana, tobeti mo actualité mo epesi makambo omoni sikono moko ya biso binemi. Yango nalongwa epa Noli, nalongwa nanga parce que moto nazalaka na ye alingaka te nazala na site wana. Nalongwaka. Voilà, Keren Mboyo, fille ya rando na internet. Bato bayebi ke Keren Mboyo, fille ya rando. Donc rando nde mboka na yo. Tu peux nous expliquer un peu? Parce que lelo rando yango 2020 ekomi kozongela bato na bandenge ya mabe. 2020 yango eza on dirait ofutaki mabe, donc osalaki mabe, 2020 ofuta mabe. Celui qui sème le vent récolte la tempête. Ezalaka bongo. Donc ntango osala eloko moko, oza déjà na oza na objectif, osala eloko wana. Donc ntango naosala boye, naosala yango mpo na boye. Ntango naosala boye, naosala po ezongisa boye. Ntango tokota déjà internet, tokota baba déjà ke internet eza église te. Ntango oya internet, ça serait ke baofinga yo, baofinga parent na yo, baofinga mobali na yo, baofinga, donc ofingisa membre ya famille no selon yo nde oyeli mosala. Soki na banorme to mpe sans polémique, oyamba kingani kingani, mais bacontre molema mpe bazanga te. Ayo kuna olakisaka nini yango, bazanga te. Mais neti babiso bakerene boto ya déjà topesa image mo ya rando ya polémique, eza difficile mpo tobima. Mais je te dis vrai. C'est difficile, donc c'est trop tard. C'est trop tard te, po totala eloko ozomo déjà c'est sami moye. Yango wana non, c'est la même chose, ouais. Nalongwe nasasorano te, Nzambe ovalaka bato yo video yokerani boyo omoni yo ematinga nyama yesu na mito na réplique. Donc eza mpasi mpona bima monde ya rando, mafinga te, mais rando wana eza naturel. Tokuta nga kera, nakuta rando na internet. So mpe lelo nabali, comme déjà na fiancé, so nabali, nabimi na otika yango, bao mpe baoya, mais eza kaka tosala na banorme mwa bie oyo baoya na nsima na biso, bazwa mo exemple ya bien, po soki tozwa mpe exemple baya yango. Tokuta déjà Karine atika mabele koyela finga na internet. Tokuta déjà Gloria kuna, déjà finga, tokuta ya bongo. Bokuta bongo, Ozo toya tozongisa yango droite, eza sens tolanda kati. Bokuta yango bongo, est ce que tu penses que bao bazoya bango mpe bakotaka na même lignée ou? Sikoyo yango abi yango, biso toza mwa comme totengami pas ya 100. Vous avez compris que eza mabe? Oui, eza mabe, mais eza mpe bien. Oh. Eza mabe, eza mpe. Là, tu vas nous expliquer na deux volets. Voilà. Na bandenge to mosusu, moto mosusu amemela yango, ena barando mosusu bamema yango, ekota ntina e na motema. Moni sikoyo na sens mibale na olobi mosusu, barando mosusu ekota Ya télévision kaka. To mosusu bayinana mpenza en vrai dit, e mosusu ke non, bosala barando mondo mosusu. Ya télévision, caméra. Badélire, voilà. Entre bino boso bote bosolola, omoi siko na sens wana etinga querelle na bato mosusu mpe nasala na bango barando to mosusu te. Biso tokuta boto mosusu, ah ye ndeni alongba kuna, caméra eza te, boni boye, kabelanga mpe boye, tosala yango. Mais mpe mosusu mpena tokuta mpasi mo mpena dan ye kunanga mpe kuna, so mpe esimi te, tobetani. Moni barando mosiko bomenga, la plupart ya barando na ngai asala ngai na jambe jambe te, mamonakanga akanda te. Ata ofinga ngai na écran, so okutana opesinga mboto eta nasala comme si rien n'était. Preuve ane Manike, Manike afinga nga bagenre nyonso mokili eyebi, afinga même baparent na nga basense, afinga nga ya ndenge nyonso. Mais jour akuta na nga fête ya Lorashu, ayamba nga, ayebisi nga wa mwana nga na mise en scène, nalembisi na nga motema mpo na moke no mutu ye moko asala ye mabe, ya s'excuse na osani, tu vois, c'est comme ça. Voilà, tolobelaka mambu ya barando yango. Keren, touti komona awa Gloria Olangi, sœur na biso, consœur na biso, autaki kozala na zemi, mais akufeli mwana. Et pendant que akufeli mwana, kana mambo barando oyo tellement asala na Karine Mokonzi, barando esali ke na barando wana efuti mpe lisusu rando. Karine asali direct na ye pour se moquer, mpona kosepela ndenge afinga baparent na ye, afinga papa na ye, afinga baboti na ye, famille na ye et tout. Surtout papa na yo aza déjà na cimetière, mais ye afinga ye. Alors ye moko akufeli mwana, asepeli, ase moquer, abi mwana oyo alobaki, azopete bachampagne et tout mpona liwa mwana wana. Qu'est-ce que tu peux dire par là? Parce que tolobela mambo yango ya barando. D'abord, avant de commencer, je dirais sincère condoléances à Gloria Olangi. Wauti obungisa mwana, c'est pas facile. Moto andimi mpena komema zemi malgré aboti mwana, abimaki na bamois oyo eza valable te quoi. Abimi prématuré, ouais. Donc eza déjà eloko moko azalaki déjà na amour ya komema mwana na ye na libumu, asupporte bamalaise oyo abandaki koyoka na butu. Ngai na yo tozalaki te, makolo evimba boye, lipapa ekoka ye so te, tozalaki te, babandaki koyeba, tozalaki. Donc déjà amemi mwana wana, ayaki déjà na amour. Tokende na ngambo ya Karine d'abord. Soki bafingi, omoni na internet, mutu nyonso aza na internet, y compris nga moko na yo mpe nde oyo esika ntiango na mutu no ofingisa baparent no. Kanga data lelo, ofingisa baparent no. Chronifuati nyonso bafinga parent. Oh, tu l'affirmes, kombo wana oyo babengaka eshokaka bato, yo ondimi yango? Nga mpe nde eshokaka nga te, eshoka nango ngai te, eshoka nango ngai te. Ata eshoke nga, ata obenga chronifuati mo, otiaka émission nango, otala quoi. C'est donc nazoloba ke non, chroniqueuse nyonso, atia journaliste nyonso ya internet afingisa baparent na ye. Et maintenant, mpo otika baparent no na be ya mafinga ya te, yo d'abord faut se respecter. Ntango moke bakomi okotisa baparent no, s'éloigner nanu. Internet ekima te. Nga asaso mpe 4 mois ya tourna te, lelo nazongi ti. Donc os'éloigne nanu, ovandi, otana mambono na mosika, obimisi no baparent no na buzoba, oyebisi bango oyo aza besoin ofinga nga, finga nga. Keren moyo, motu na plateau kofingela nga mama na nga te, asimba ya micro te, malgré pa biso asimba ya micro amise, mais na bamonde bainternet akofinga aa nango te. Obimisi no baboti no d'abord. Karine ye moto afingisa baboti, ntango déjà oleka otiki mabele epole na émission, baofinga directement ne non. Nayebi ke baquestion eza ya yo, baréponse eza yanga. Répondre nga na eloko oye biso bato bajournaliste oye, peut-être oye osala émission, otika suki yo tapamba, ovandi émission, baofinga directement ne baparent na yo bazwa ntango koéduquer yo te, tu vois. Wani en tout cas mwana openze yango baparent no tofingisa baparent no te. Faut yo moko d'abord ose respecter. Donc yo mo ntango mipesi respect, bakorespecte na baparent na yo. Eza bajournaliste mpe mosusu bafinga mibali na bango na bainternet te. Poani batya na famille na bango en écart. Mwana na nga mopanzi boye, mibali na nga mopanzi boye, nga moko famille na nga mpe boye, nga moko nani, tu vois. Sikoyo tozonga na sujet ya mwana Gloria. D'abord, la petite, elle est innocente, aza angelo ya Nzambe, ayebi même pas kutu mama aboti ye, ayebi ye te. Mamosusu faut kotikela bato bafardeau na bango. Oyebi ke to mosusu mutu wana. Asalanga mabe, otikeli fardeau. Bacondoléance mosusu baprésente yango kaka na téléphone te. Okocompatir mpe na douleur ya moninga mosusu ya côté to mosusu ye mo fond du cœur, ah, esenga mpasi eboye mpena boti mwana akufi boye. Mais moyo otombola telefone na yo, benga eza te parce que boza na bamésentente. Moyo opublie photo ya mwana ye eza te parce que boza na bamésentente. Eloko d'abord nangi naloba, Gloire Olangi asali mabe parce que apublie photo ya mwana, ekoma sujet ya moquerie à vie. Kanga date ya lelo, omoni eza na aza mutu ase déstresse, mambo eleka. Mais ekoma so asali rando, bano ozongisa bafoto ya mwana ye, ekoma baminiature wana otie bafoto ya mwana. D'abord fallait pas de un apublie photo ya mwana ye. Biso tu toyebi Gloria aa mabe, aza na bacomportement mabe, aza na badéfaut na ye, aza mpe parfait na badéfaut na ye. Amaloba mabe, biso toyebi Gloria arépondre même mabe na bafan. Mais eza te ke non raison oyo ke non lelo moninga so azwi mpasi, ekoma sujet ya moquerie. Botika ye fardeau na ye, bocompatir na douleur na ye, ata ya de près te, na mosika, bocompatir na douleur na ye ke non Gloria azwi problème. So mosusu au fond du cœur, ntango mwa chroniqueuse na biso mo boye apublie photo ya Gloria ya quelques heures: «Oh non, mes condoléances Gloria», photo ya mwana ke non barendre biso tokota na mwa quelques heures boye achange comme mwana lichombe boye boye. Osalaki yango pourquoi? Moto eza hypocrisie. La plupart bafille oyo bainternet baopublie bafoto ya mwana Gloria na mes condoléances, il y a plein des hypocrites en internet. Tu voilà. Personnellement, on a publié photo mwana Gloria parce que ça change rien. Na publié oh la mukate. Na publié peut-être oh la mukate, mais nga moko au fond du cœur j'ai que ça nga pasi muninga akufisi mwana ye. Tu vois? Eza te que notre osala mama moko to sala ka mokile mona biso to compatir na douleur, mais au fond du cœur to na ba haine. But non ba ba non ba commentaire que non Gloria asekaka ebemba Fifi Siwa. Mais pourquoi pas botike ba fardeau wana? Oui, pourquoi pas botike ba charge na ye? Est-ce que bazongisa mabe na mabe? Botika no, botika na leçon morale. Asala biso mabe, mais comment fait-il que biso tozongiseli bolamu a mutu ntongo afanda e donc mabe eza yango na importance te? Taka nasala mutu wana mabe, azongisenga bolamu, edérange ye. Sikoyo oyo bokomosala ekomi lokola haine moko à vie. Namoni Karine naosala banini, asala baba makemba. Abi osala direct, bakunda mwana wana. Mwana bato si bakundaki nouveau ne bazelisaka te. Eza ta mosuka les mêmes, si je me trompe pas, les mêmes jours bakundaka. Voilà. Oui, baparent omoni Gloire d'abord donc bato no aexposaki mwana trop na internet, patati patata, archi faux faux. Ngai mama ya biso avazwelanga leki oyo naza na ye, abungisa bana mibale. Marge aza fi internet, aexpose eze minene na Facebook. Non, earrivaka d'abord mwana na botama ye prématuré na baconjoncture ya mboka na biso. D'abord, ah, bacouveuse na bango non na hôpital oyo Gloire ya botaki, selon nde nayoka baexplication, batika ye mwana na temps ebele libanda. D'abord mwana prématuré azwa mopepe mingi libanda te. Alichombe tobengi na lingala lichombe, eza lichombe ya lingala, non, lichombe prématuré en français. Mwana bongo no d'abord avandaka batemps mingi te, azwa donc faut azwa moto ya couveuse wana mpo egarde ye. Le temps balongolaki na hôpital, bazalaki batransféré ntina Ngaliema wana, place mwana akateli ye motema. Rien à voir. Bon, natala na caméra, soit disant que Gloria exposaki zemi na ye na internet, patati patata. Donc c'est que bino bao bandoki, botiaki bamisu, toloba bongo, bozalaki bandoki, botiaki misu na mwana bato. Mpo mama mosusu olobaka yango moto ekangisa biso. Oloba likambo ta mosusu na caméra, bamona yo ozoloba, mais oyeba ta mosusu baretombe nango te. Ok, non, aexposaki zemi na ye, aexposaki, oui, toboyi te. C'est que ozalaki ndoki, otiaki misu na kati ya zemi ya mwana bato. Toloba bongo mpo aboti na 7 mois, mwana 7 mois mpe lichombe, sans te mentir, mwana lichombe akolaka, akoma mpe monene. Soki mwana azalaki prématuré, ondima mpe te, anémique na lichombe ozwa ne. Lichombe. Nalobi na banémique te, baexcuse nga to mosusu mpona terme, mpo bamisusu mpe baza balanda biso bape as wana tolobaka anémique na lichombe ozwani, parce que anémique aza mwana moko abelaka belaka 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 pampamba. Mais omoi kutu ya lichombe, soki akoli déjà, akoli, ase développé. Bana ba 6 mois kutu baza bana aovivre, mpo mwana banda kosalama na 3 mois. Non, naboti te, mais nde nayoka natanga basala bacours wana, tu vois. Mo baa mosusu toyebi ke Gloria ya mabe, aza mabe tellement makasi, mais faut pas kokomisaka mpasi ya moningo nde sujet ya moquerie. To abasi neti nga, après internet tozala besoin na bala, nazala na mobali na ngai, na forme foyer na ngai. Omoma mosusu osala ezonga ata loto ta mosusu te, ezonga ata mosusu na bana mpe. Botika Gloria na bacharge na ye. La fille, elle aza angelo, bato aza innocente, ayebi eloo te. Bocompatir kaka douleur, mais condoléance, repose en paix. La omonga problème, c'est quoi? Batika na molimo ya bebana evana na kimia. So bafinga, bafinga mama na ye, batika na molimo ya bebana evana na kimia. Mwana bato aza angelu ya Nzambe. Neti nga, mpo na Gloria mpenza, mpo na yo kodefendre Gloria na TV na oya na nga te. Mais soki na ye, c'est mpo na bebe wana aza innocente. Tobimisa eko, s'il te plaît. Bachroniqueuse aza na rien à voir na omo. Bachroniqueuse naosenga lo, bandeko na tosimba micro, obimisa no bebe wana na buzoba na biso, mpo mwana na même mamo aboti ayebi ye te. Bobimisa no mwana bato na babuzoba wana. Gloria aza mabe, toyebi Gloria pene aza mabe ko oyo biso tomona yango en l'œil nu, babeti ya biso lisolo te. Mais bameka mpe komisa Sariana ya buzoba wana. Aki ange ya Nzambe, Nzambe moto apesaki, Nzambe ayebi pourquoi azwaki ye. Soki eza mabongisi ya Nzambe, que la gloire soit rendue à l'Éternel. Mais soki bamama mokili boyebake tozaka na se ya mokili ye, biso tosala efutama po déjà façon bato bakoma olobi yango déjà. Omoni ye otiaki tembe, c'est comme si j'ai kotima mwa molili na kati. Omoni mpo motu moko te akolingake non azwa zemi na ye mpo akufisa mwana. Jamais moto asweta moto abomisa mwana. Tozoto akomi déjà sepela na liwa moninga, aza motu mabe. Karine ndenge osala bongo no aboti te, totie mpe point na vie na ye te. Ntango mosusu baoseka Gloria akufeli Sariana mwana moko, boso Nzambe abombeli bana misato. Boloba nini? Kino est ce que Gloria yango exposé zemi? Ayaki atomboli libumbu na mission, bomoni ye na zemi non. Ka bageste azali kosala déjà, kolia bamanga na baémission, kolakisa makoni evimbi, yo tone kocomprendre ke aza na zemi. Atikali mpe olongola elamba teke na émission, tombola libumbu boye, jamais. Ata otu moto yango aza mabe na ye, mwana bato suka bebe, rapport na eza nini na mama na biso oyo? Keren, toi tu ne penses pas que yo moko outi kolobela au moment awa olobi Karine abandaki koexpose banzoto, yango esalaki bafinga baparent na ye? Non, eza kutu teke esalaki bafinga baparent na ye. Otunela question wana, voilà. Omoni na ye, soki biso bachroniqueuse, so baparent na biso bafingamaka, eza mpona buzoba na biso moko. Éducation torefletaka na télé, yango bafingela yango baparent na biso. Ntango mosusu nga na ndako baéduquanga kofinga imbécile te, so moto akabi osenga merci. Mais nga na télé, ntango mosusu na ye ke non, soki abenga azobika to nasenga merci, babani o baparent no baa bazoba. Comment fait que bazo teke so moto akabi kofosenga merci? Moi sens na olobela yango. Donc nde na banda olobako, tomeka no kotika no angelu wana en dehors babêtise ya bamicro na biso oyo buzoba biso mo tokota. Nazomi na Tendance Dibinga la sirène. D'abord nayebi Tendance émission mo asalaka, si je me trompe pas, so baréseau ozongisa yango émission wana na régie. Tendance alobaka non, Gloria na kati ya libumu ne aza ya maboka, aza na bafulu, aza bali. Est ce que bakokanga ndoki na partie émission kaka? Gloria so aporte plainte, bakokanga ye. Oyebi comment fait que moto ayi motu ye moko conscience ebiki aza ya mwana na baoyo bafinga Gloria ke mwana usage unique, usage unique ye toyebi ke ezombatiza mposa yeni obwakiseke boyeba liwa mwana wana. Nga mpo na nga, conseil napesa Gloria, atelema mpo na mambo ya mwana. Ata soki eza liwa ya Nzambe, que la gloire soit rendue à l'Éternel, mpo Nzambe nde moto apesaka. Mais soki eza ya bato ya mokili, Gloria ya motetela, atelema mpo na likambo yango. Mpo nga personnellement, Keren, so oyebi ke liwa mwana nga, bato bakomo komisango kwa sujet moquerie na kangamba mo bandoki. Donc faut atelema mpo na zema mwana. Kotelema, atelema comment? Parce que tozonga na mambo neti na mambo ya pululu, na mambo ya pululu. Imagine toi ke moto aza zemi ase permettre okende ntina morgue. Morgue eza place milimo bawoyi ezali. Tu ne vois pas que ça, tobenga yango exposer son enfant? Parce que toi baloba exposer, mais alati bilamba, tu te permets de dire, tu te permets de faire. Basolaka, arrête, eza kutu rien à voir na mambo oloba. Liwa eza naturel, Nzambe moto apermettre nyonso. Oza zemi, tu te permets ya osala baguerre na bato sur YouTube. Est-ce que c'est une chose à encourager ou bien c'est Mamba mwana Gloria, d'abord bokomprendre, abotami prématuré, akufi parce que erreur ya bamédecin. Botika na bokaka exposaki zemi na ye. Boswa mama abota mpe boye, asambelaka makasi, aboti mwana neuf, mwana akufi. Expose mwana Bible? Wana eza cas différent, chacun aza na baka na ye. Soki oza pour, soki oseki oza pour motu osala émission oyo, alors na oloba nini? Nga naozongisa eloko baquestion, naozongisa makambo oyo moko olobi ke eza rien à voir na makambo ke aexposaki zemi na ye. Liwa eza naturel, omoni mwana akufi, akufi, Nzambe azwa lokumu. Mais sikoyo mon problème, c'est quoi? Bato oyo bakomisi yango, c'est comme si c'est moquerie nde naomona bao lokola bandoki bayebi likambo na liwa mwana na. Tu vois, mon problème est là, nana rien à voir na mambo nakokota Gloria te. Mon problème est ke otika molimo mwana na epema na kimia, aza angelu, point barre. Olobi ke bandeko mosusu suka na sali mpona mambo mwana Gloria. Émission na nga liboso mpe esuka nasali yango. Omoni ko naoloba Gloria afuti nga eloko te. Koyoka bato bakoya afuti yo, Gloria afuti nga eloko te. Tozala nao bato bato batala so baa bamama bobota. Imagine ke donc ennemi no mo bokangama ne mapango, okufeli mwana, aseka kotongo midi poko na douleur wana. Ozwani bozwa place ya Gloria, toyebi ke aza mabe, mais bozwa nao place na ye. C'est pas le moment oyo bokosala baleçon morale wana, c'est pas le moment. Bozela. Internet ekima te. Ata après bajour, mais miso ano na pota eno mobesu, moto acomprendre douleur ne aza te, ezaka ye moko. Est ce que Keren, ozoyebaki biso nyonso tokanisa ndenge moko te? La façon dont toi tu es en train de penser, la façon dont toi tu es en train de penser. Leka na bande ekole, nayebi réfléchir très bien. Na nanga, malgré nanga bamitu bien te, nanga yango na petaka nanga, mais so nazwa temps réflexion, na réfléchir, ondima te ke basoki fienaka moto réfléchir bongo. D'abord, moi, je suis là na naturel, namela alcool, namela masanga te, namela whisky te, namela cigarette te, ni diamba, namela sucré na mai. Mais so na pete oyo aga tokoto te, na tokoto te. Le problème, c'est quoi? Nayebi kambo réflexion, nazwa temps leka na bande de l'école, pourquoi pas le prouver à la télé? Keren, nao tuna question moko boye. Yo moko olobi awa. Neti nga alembi déjà, émission ekoma opesanga kanda, tokata. Non, tokata te, tozocontinue mission na biso, eza kitoko makasi. Olobi na makambo oyo totia bato oyo baza les concernés to totia bango libanda, komona ke yo olobi baoyo bato baza les concernés te. Tozongi na mwana wana, aza la concerné te. Tozongi mpe su na baparent ya Karine, baza baconcerné te. Tozongi mpe su na ndeko ya Fifi Su ati akufaka, azalaka concerné te. Mais Gloria Bopema na kimia, tofinga na. Le problème, c'est quoi? Eza papa ya Karine, eza ya Fifi Suku, bafingaki te. Eza papa Karine, eza mwana Gloria, bobimisa bango na buzoba oyo basimba ya micro te. Là maintenant, tu dois parler na bato mibale, parce que Gloria afingaka beaucoup plus baparent ya bato bakufa. Là, tu dois t'adresser aussi. Prochainement. Exactement. Et apprendre ye prochainement que non, likambo ezwaka nzela, ezwaka moto ntango okufi wana te. Moyo nde akufi jusqu'au bout, j'espère qu'ayoki douleur wana, prochainement aofinga moto akufaki. Olobi so eloko moko boye, alobi ki bafilme mosusu baza bahypocrite. Moko autaki opublie neti acompatir na ye, et après otangi nkombo te, apublié bongo, et après asali ke non, mwana yango nini, achangé, alobi le contraire ya makambo apubliaki. Mais komonake moto aza na hypocrite, tamoni ke te na motema na kolobaki na compatir na ye, mais intérieurement na compatir na nga na ye te. Même si nalingaka, non, kolinga te, c'est trop dur. Même ça, c'est peine. Yvette Kalombo te, Yvette Kalombo, beaucoup de chapeau à toi. Eloko asali emarke nga, bayaki na barando mo biso toyebi, mais statut asali, ça prouve que azwa temps ya repasser na banc de l'école. Ma mosusu avant ça, faut oyebake non, motu azwa temps ya repasser na banc de l'école. Yvette Kalombo, coup de chapeau à toi. À partir ya lelo, nayebi tata so moto alobi mabe na nga, querelle na lo défendre ye mpona acte asali, mpona gloire te, mais mpona mwana ayebisi aza mama, ayebi mpasi ya kobota nde ezalaka. Yvette na mwana ti namona, la plupart bato nyonso baosala bamoquerie, c'est comme si babota bote bamatrice na bango epesa mokongo. Et toi, tu as un enfant ou des enfants? Nabota te, mais naza na bandeko nanga baa na bana na leki nanga ma biso babotanga ndenge tisana mwana na bima bapaso na ma biso na césarienne, tu vois. Nayebi mpasi, nayebi nde nayoka masi abete yanga mpasi, po mpasi azanga bikerani kobeta mwana motu te. Oyebi mpasi akobota nde ezalaka te. Yo mwana mosusu agogoli mwana eka boye po akatanya se déchaîné, oyebi mpasi ayoka te, obete mwana ya loyenge ya mpasi oyo ayoka na minute oyo. Voilà, po toclore na sujet oyo, dernier message na yo na mambo etali barando oyo, parce que tomoni nde rando oyo yango esali ke oyo koto asepeli na liwa moninga, oyo koto bakomofutisa bato mabe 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 mabe. On dirait 2020 oyo eza mabe, tosala yango ezobima na bapoisa. De toutes les façons, déjà affaire oyo déjà c'est et comme les gens olembisanga, napesi conseil. Voilà. Bamikolo oyo amona yoki. Tu peux regarder la caméra. Oyo amona yoki ayoki, oyo mpo oyoka te ayoki te. Au moins nga déjà, Nzambe likolo amona, asali part na nga. Nga mpo na nga, susi yanga eza botika molimo ya bebe wana epema na kimia, point barre. Na part ya Gloria? Na part ya Gloria, Gloria ameka mpe ko changer comportement na ye, na bafaçon aki nango ya koinsulter banini bani, ameka mpe kodose, acomprendre ko mpasi yango nde ezalaka. Donc j'espère kochange ya motu. Entre parenthèses, conseil na basi to ya zemi oyo ya internet, so bakozwa mpe zemi ezala so ya badéfi te, parce que zemi oyo ozalaki nzela zemi moko ya défi, mais tomoni fin nango epesi mabe. Nga mpe nazwa nanga zemi te, loni échange soki badéfi wana eswaki bango, boyebi ke ntango oza mama ke otikaka kozwa zemi te na vie. Ejugula ntango alobango, nga mpe kera naza chroniqueuse, nazwa nanga zemi te. Banda yazwa yo sida okangama. Nazwa nanga zemi te, nazwa mpe zemi te. Voilà, comprenez, je suis avec Keren, donc ye azalaka mingi mwa chaude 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 chaude, mais tozokumbama na ye kaka. C'est la première fois toyambi na émission na biso Parlons-en. Comme bozo constater, aza mwa chaude banini banini, maintenant omeka toujours kocalmer ye. Alors na sujet wana toleki, tokota na sujet ya actualité ya Fally Ipupa. Bakombata balobaka ke bato Concert ezali. Tu es sûr que concert eza? Tomoni bapublie nde bakomi na poto, me bakombata bazotia bacommentaire ke no, ekosimba te, ye azomeka. Concert ekozala. Fally aza rien à Fally n'a rien à voir avec la politique. Ba ba Koffi bameka baluka kobeta esimba te, bapapa Wemba bameka esimba te, ye aya omeka po ye nde nani? Fally aobeta concert. Wata ko toto atemba meka pe simba te. Oh, mais Wata abike ba fan nyonso balinga ye bakota concert. En tant que émission na te. Héritier alobi yango, abi oyo nyonso abika alinga ye ya pulga moto na tembe. Akota concert wana. Na te to mosusu wasaki motema mpe poza Fally mtalinga François ekisi to mosusu Héritier to Ferre banga basala bongo. Concert ezala. Fally n'a rien à voir avec la politique. Fally abeta concert te ba massacre ezalaka toujours na Beni. Abeta ezala kaka donc. Et mambo est concerné ba politiciens, rien à voir na ba musiciens, boti ba musiciens to ba ba concert ba ba bina kuna. Ah. Concert ezala. Donc mpo na Keren alobi concert ekozala. Boketshu eh, tika biso totisa concert ezala kuna. Mais botali video Boketshu mota ndimeke concert bota. Bazelaka ba annoncer et puis après bakoma ko. Bon tout annonce jour yango hein. Toloba pe mingi tout annonce jour yango eza. Mais mpo na ngai nini sentir nde concert ezala. Voilà, tokomi kokoma na suka ya émission na biso Keren, c'était un grand plaisir pour moi d'être face à toi. Nde nani yango wana? Voilà, merci beaucoup na ndenge o répondre na invitation na nga. En tout cas, je me sens très honoré. Message na yo na bato tout oyo balandi yo na première fois na exemple ya télévision te, mais première fois na émission na nga Parlons-en, oyebisa bango mwa quelques messages. Bon, naloba kaka que non, bafan oyo botala biso, veuillez nous excuser, toyaki mwa shosho mo makambo yango ekendaka bongo parce na lieze bino bo excuse nga, eza internet esenga ere mo mpe esengaka. Bon, tu vois, motongo oloba somme déjà monté à contrôler te, mais soki omoni mpasi mo edéranger bino, bo excuse. Eza te que non, to tosala so mpe ndeni non, eza kaka tolance message mpona bato oyo baza to so baa bachrétien, bayebi ndenge ya kozwela makambo te. Donc na bafani to bolinga ngai, nazongi déjà de retour sur Afrique elengi. Nayebi ke ntango nyonso bozala na besoin na ngai, baémission bani boyebi, bosabone massivement na page na ngai. Déjà baoyo bazala bayebi, bao mpe bazala te, bosabone na Keran Mboyo la Tigresse, Facebook na ngai Keran Mboyo. Bademande na bino, bamessage, ba baremarque na bino, bacommentaire esala bien. Ngai soki ofinga mafu nga, so ofinga nazalaka Keren, ochange na nga te. Nako profiter déjà mpesa bambote. Oui, vas-y, sans toi à l'aise. Nakosisa émission te sans que napesa mbote na le millionnaire en culotte Oscar Marite. Babi le millionnaire en culotte, joueur oyo abinisa moto akabasa no, c'est comme ça okaba papier mosu apangusa motoki. Pourquoi pas aussi ya to babi ntango otala mobali okumisi Nzambe, mobali amundi makambo tu ezwa Marco le designer, soldat de Dieu, donc na ndenge ya ba États-Unis kuna. Ah, bonjour na nde baloba ndeni. Hi. Hi. Marco Ngale, le designer, big up. Soldat de Dieu, bambote esika ozwami. Pourquoi pas aussi ata enaki tata usine vente, babi moto alatisaka na Itaga 86 ya pa Dina Kudiva Kali shop, mama alatisaka Keran Mbola Tigresse. Pourquoi pas aussi ata fimo Nzambe asali deja kokisa makambo nyonso, shoko makambo nyonso ta ebwakama, Miriam Mapinda, Madame Roro. Boza tellement trop, nayeba te nomboka nani atika nga mpe supa na nga libanga ezalaka mbongo kalo boutique Pomba Swag. Je vous aime tellement trop, bato bolinga nga, mes parents, bafan, bato nyonso. Donc boza tellement ebele, so opesi mbongo na bwaki, so opesi te na obosana nkombo na o Nicolas Onese de Papa Charlie depuis Bruxelles, je vous salue vraiment. Bita Mukanga, criminel à beauté, je vous aime, tous les gens qui m'aiment. Nga mpe nalingaka. Bwakela biso sponsor officiel na biso Yannick Chamba Godson, esali bien makasi. Omona exemple ya télévision eza Yannick Chamba Godson, Godson, voilà. Bamboti na mwasi na osilika te. Te, osilika te. Voilà, c'était avec voilà, ok, merci beaucoup d'être là. Merci beaucoup. Ok, voilà, c'était avec un grand plaisir toyambelaki bino oyo ya bino Maison Blanche de la presse, Keren Mboyo. En tout cas, na ye touti kodiscute nde bomoni kaka émission lelo ezalaki chaude, chaude, chaude. Babi soki alingaka kata émission, mais quand même tomaîtriser parce que c'était grâce aux les garçons dégourdis, tomeki un peu kotemporiser, tomema masolo yango kaka ndenge ezalaka. Voilà, tokomi na suka ya émission na biso. Là, j'ai dit un grand merci à celui qui était derrière cette caméra, il s'agit de Deo Maf, hein, babi les caméramans de luxe, moto afilma film Yesu bongo Deo yo bongo. Voilà, pourquoi ne pas penser aussi à celui qu'on appelle Master Télévision Joël, hein? Donc, big up à toi pour l'assistance. Pourquoi ne pas penser aussi à toutes les personnes qui nous ont assistés présentement là? En tout cas, awa tozaki biso moko, tozaki accompagné na bato mwa ebele. En tout cas, merci beaucoup d'avoir été là pour assister biso na émission. Oh, pourquoi ne pas dire un grand merci à Medika Bambaloukou, appel en urgence. Balobi yende appel en urgence. Si vous avez besoin d'urgence, contactez Medika Bambaloukou, il est là pour répondre rien que aux appels en urgence. Pourquoi ne pas dire un grand merci à nos sponsors? Là, j'ai pensé à Yannick Chamba Godson, Chamba Yaba Godson. Pourquoi ne pas penser aussi à Malik Arafat, Malik Arafat, Arafat ya ba Malik balobi bango nde bato bazosala exemple télévision et vivre. Pourquoi ne pas penser aussi à Lema Mabidi, Jerizinga, Gilles Mwanamputu ya Igete Kamanzi, eh babi wana sponsor officiel ya exemple télévision. Pour na sponsor officiel ya émission oyo Parlons-en là, je pense à Roger Mawanda depuis la France, hein, précisément na kati ya Rennes. Roger Mawanda na biso morceau bomona grâce aux aussi grâce à Roger Mawanda. Pourquoi ne pas penser aussi à les cadets de la famille Baza? Il s'agit de Giovanni Baza, babi il faut zora moi ta so bwaki ete tant beaucoup na palais arosilika makasi. Giovanni Baza, big up à toi. Je suis grâce toujours les garçons dégourdis jeunes, sans microbes et jamais affectés, garçons bio et bourrés de talent. Merci beaucoup à toutes les personnes qui nous ont suivis. Restez toujours connectés sur Exemple Télévision pour suivre nos actualités et nos émissions. Bye bye. Exemple TV kitoko, rien à dire. Et abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bos'abonner, bos'abonner na Exemple TV. Za Exemple TV, babi bos'abonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misuni nyonso souci emema ye Barezi Baza na biso na lelo. Ah, Barezi Baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.